Capage TV. Capage TV. Hôtel eza nini? Hôtel eza eloko moko batongi soit na libanga. Soit eloko moko basali ba posaka ba pouvoir ya mabe ya sorcellerie. Na hôtel wala bachaka ba kombo abatu. Famille kingani bachebino wana. Atokei, atokominani. Oyamino Yesu, o sambela. Mais ce que renverser hôtel ya famille ya papa na binote o demeurer bongo. Et comment la hôtel international? Ndeni. Hôtel international. Mutu asa ya famille noté, malie yo. Oui. To comment polia mutu, il faut sa famille na yo te changea. On ni plupart ya maloba ya mabe e comme ramang. Mais maloba kitoko e umelaka. Surtout bato boleka na bemission bakoni que so bossa. Bo finger. Ko finger maloba ba finger ko mona ko sala boy ça des effets. Balongo la pété bakela. Ah longo la ndenge ni yango ko la na ba mopeka. Via koluka facilité pe mango eza vie mabe eza vie esengote na moni garçon akufi ba panzeli bumu ba bimisi ba biloko moko boye ba biloko moko boye wana bimi et arriva ki ndenge nini yake de quoi valer yango sans amélie pour dire quoi comme leçon ba jeune ba keba ya mikolo ba jeune lelo ba na vitesse makambo change omoni kande otamuranga na olukanda okolia commission na dina nde na bia yo pokoti na kopo tokenda azwindako papa na mukolo lupango asengi commission allié mwasi ya mukolo lupango asengi commission monaki allié oyebi ndenge nini alebi bo pesa pe ya bana po bango nde bandimaki bokota Capage TV na olo bango lelo je mets ma main à couper mabor makako muta benanga prophète jano terre bien na pambolo azate to banda kasi kanyot muto azate muto naliata kasi boutique kanyot Uti Paris na kogende Bruxelles na mona bango to solo la masolo na koma na bundese balobi kende na tame yoko fanana yekese aneo neo tamtame aneo bidi esra yo na nyene yo le tam yo na nous c'est la compétence et chez nous du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Ton coin d'Avutuka, tu es à l'aise, pépère. Donc ton cos, mais surtout, c'est tam voyage. Aneo, neo tamtame, aneo, kumba bisona nzela lola, aneo, evandelia cuire, aneo, wifi à bord, mais la lola. Badroua abiso batutu kaloji. Tant que tu es tam voyage, c'est la classe. Ça c'est comme Wenge Big Family, Neo Tam Tam. Il n'y a pas deux, le seul. Ya lelo ya sika mwana kongo yokelanga eloko oyo onyokwa mape mingi kofutela mapangu okoma neti bakinela yo molimo ya kofutela okoma kolota bokolo lopango sanza nyoso di abala groupe eye solution pona yo papa pe mama okoma pe mokolo lopango etie na disposition na bino baterrain ya minene ya 20 sur 20 cadastre à partir ya 5 000 pe 4 000 dollars ya pamba oko banda ko futa yango a crédit veut dire ndambu tu okosilisa nyoso awa na commune ya Selebambu référence kaka na route principale OVD wana okanisi esili abala groupe ezana ba mibande na ba concession ya kosakana te na lutendele na commune ya Mongafula na Kimwenza gare référence Lac Mavale et kopesa yo opportunité o souscrire na mabele oko makolo lopango kasi oza kofuta mbongo ndambu ti okosilisa lopango ekomi ya yo mikanda nyoso okozwa courant ezali forage pe ezali po ozwa mai kitoko bango
moko bakoki kodefisa yo nsima obanda kotonga malembe ti okofuta omettre en valeur parcelle na yo baterrain na bango ezali penepene ya makadam basalaka pe construction vente pe modification ya babarge balenière métallique pe bapousseur kongo mobimba eyebi yende spécialiste na masolo oyo batekaka pe toutes sortes ya mabaya lokola bois de charpente lifaki bois de tola bois afromosia pe misusu pona kokota na contact na abala groupe baza na kati ya port baramoto to pe obengi bango na numero oyo 097 93 83 406 abala groupe solution ya mobange mosungi ya bana mboka. Turkey Expo Fair, en collaboration avec Poutoubilene & Associates et Sarel, organise du 1er au 5 septembre 2022 à Istanbul en Turquie des forums de coopération et de commerce afin de développer les relations commerciales et d'amitié entre la Turquie et les pays africains. Turkey Expo Fair 2022, ce salon multisectoriel et de commerce international qui réunit près de 200 hommes d'affaires et entrepreneurs de divers pays africains afin d'établir des liens commerciaux avec des hommes d'affaires et des entreprises turques dans plusieurs domaines, notamment l'agriculture, la technologie, l'industrie, l'éducation, la construction et l'énergie. Alors, comment y participer ? Inscrivez-vous en remplissant un formulaire disponible chez AMP & Associates et Sarel, l'agence de représentation de teuf africains au RDC, et souscrivez pour soit 2200 € pour le couple, soit 1300 € pour le singleton, ou soit 500 € pour participer uniquement au forum sans aucune prise en charge. Au programme, Expo Foire, B2B Fair, spécial meeting, B2B spécial. Date limite des inscriptions le 15 août 2022. Adresse, retrouvez Poutoubilene & Associates et Sarel à Kinshasa sur l'immeuble Interfina à Gombe, boulevard du 30 juin, référence supermarché Kinmart. Pour tout contact, appelez au plus 243 89 58 977 85 89 77 311 45 081 68 96 237. Capage Télévision, bienvenue chez nous, merci. Naba obalanda biso partout, vous avez vraiment partout, Nzambia pambola bino, bobi keto le saraba semaine te sans koyamba bosa na Nzambe pour na coédifier biso pour na koyeba certaines choses oh là on surtout za na moi ignorance makasi. Merci naba oba bengaka, vous en avez besoin de prière, vous en avez besoin de délivrance, vous mona bandoto ya mabe surtout. Et ba révélation mususu ezo sepelisa ote, ba mususu pe za l'hôtel ndoto. Peut-être là mususu akoka peut-être ko nimona yango te mususu pa ko loto ndoto moko boy ezali ya mabe mais a itanga yebisio ka yetikali na mutu ndoto mususu ko kyomona ka na saki accident etikali na mutu ko banga banga le na bimate le na bimate il faut que ça vraiment na basali na Nzambe oyo akoki ko orienter yo pe akoki ko longola yo makanisi wana na mutu eza très important tozomona batu bazali ko kufa so komoni liwa ya mutu ndo moni kenzo to eza mabele ya pamba mais tant ozo respirer ozo la tendeti boy ba popo bozo mona ka kengane na zalité Nzambe nda zali po ko longola onka na minutes akiparate au moins si kitoko o mbinga mobali o mukuse mulaite en tout cas soki olingo kende ko kende siko tant ko kende wana o kende na nini kolanda yo babi bola mundela ndaka mututi na liwa ya yo nini kolanda yo tina liwa to ebite tant tozali kotea tozali koyana basai na Nzambe bomona kali nzanza mala motale yindaki Yvette Kalombo na bibi kapinga baswana ki boyebele nene aza kuna na live bokota RTNC boyebele mais tant bazo la bino ba message biblique ozo édifier bozo ya ta votre kala kana ba yindi da bino ba bombe kenda ke zonga ki bisope à travers ma titre biso no tchara bongo ko na kati au sali repentance et ça vraiment bien to ça mo sai na Nzambe Thomas prophète Jano Bontongo yende to partager na epenza ba makambo ebele en tout cas to koloba po bongwana to koloba po bo changer to koya na matéya parce que en tout cas to comme na temps de la fin bino bo ba temps de la fin za la rater mais temps de la fin boye ba ke o éviter na musu lo ko la mukate o la le la mukite o kenda ke ozongite to mona mingi ya bongo ngana na sœur nanga moka na poto esinga
mobali na nga akenda ka musala mazonga te babenganga babi mobali na yo asala accident akufi tant yo ka sara bat basala accident na bakufa na Kinshasa partout ba partout oko kende boyela mso ezaki mboka na yo te terre promise na yo te ko mitika Quand on appelle les États-Unis, mon kuna. Mesdames, ce sont ceux qui ah, so kazalaki ana mso akufite. Abongisa nzambe boko bana koke bana comme évangéliste na remplacer Thomas les lois à place Thomas. Na ya tshaka liloba ndeko nzambe apambola yo. Amen, apambola yo mama Cynthia. Na yo ka subasima. Kitoko subasima te olobi kitoko. Surtout eloko lobi okokufa. Siko nini yolanda yo? Nini kolanda yo? Bato baye bakango te. Eloko yolanda ça ba mbongo no wana te. Ba voyage nombre ba voyage te. O ba visa te. Ki sa ba visa te. Tala ba visa tonda na passeport te. Mais oyo kolanda za misala ni misala. Misala osalaki. So osalaki misala mabe kolanda yo. Porte en fer. En réalité, nani funga mate. Bible ndelo bizarre okanga. Enzel. Tous les canaux jugement après ne basali afungoli tant ba fungola ndoko yeba ndeko moko abisinga lobi ba congolais déjà bakota pe babanga rango te pour en faire ça déjà quatre ba congolais bakota déjà on est makasi vraiment bonjour maman Cynthia ouais to bandana lo sambo po to banda émission na biso alelo mokolo milimo mokonza milimo oya kela likolo na se amen asimba nyonso ya mokilo ya se na mai ya se ya mabele pe likolo na nguya liloba na ye toye liboso na yo po tozala édifier pe topambolama chama loba ya moto po to édifier pe peuple na yo oyo aza na problème na minute oyo azoyeba kozwa solution te nzoka solution eza nde epai na yo amen pambola mama Cynthia ya mbenga pambola pe chaîne oyo koba ko utiliser chaîne au puissamment pamba te zo lendisa batu d'une manière ou d'une autre amen pambola mama Cynthia pesa makasi pambola na makoki oyo kosala ke asete na ka bon devant batu esengi kolata esengi kolia esengi komela mai esengi li santé zala bien esengi li transport tout ba édification na batu ba encouragement nkolo sala ezalaka toujours permanent pour na lokobo na yo amen to telemeli o nyoso landa ke mission Cynthia na kimutema mabe to frapper d'aveuglement oyo azwaka image ke ko travailler na monde à ténèbres amen to frapper les sources d'aveuglement o ba soutira kai ba benda kai ba zumaka bazui état oyo azapo mukolo yango ya ko sepela complication ya to frapper bango d'aveuglement au nom de Jésus yes to aveugle mutu nyonso alanda ke mission yo na ndenge kindoki amen to aveugle mission mutu nyonso oyo atalaka kapashi prophète Jadona ba invité nyonso ba circulaka awa na ndenge mabe to empêcher na makila na Yesu amen azomona bango azosepela mesoka meki asala kindoki ezongela ye amen azala confondu au nom de Jésus amen amen Saint-Esprit soit contrôle l'émission et donc lobi wana eza vraiment motuya parce que Priska isaki ngai kama mama église na bango moko azaki na salon songolo on les a ali solo en passant abi 4 filles pena ba obenda photo na WhatsApp ba vérifier pena oh ezali effectivement quand on lobby bongo ça se référer balamment qu'il y a des gens qui vérifient on va zota la photo na ndenge ya mabe Dieu m'a parlé de ça OK et puis papa mbola amen maman merci Dieu m'a parlé de ça na commission ensemble là un vrai prophète pas je ne dis pas au hasard don la prophétie au hasard ministère prophétique un vrai prophète sera la prophétiquement amen on prie ce que tu vois okay. Un prophète quand il prie landa chamatoi ya on a sepela na basero ba yebinga na ba frère sona bando samela fungole miso zo achebu sona sili sika prière de papa pardon c'est que banga ba bomanga na eloko tel pour na tanga on a prière donc na moni tant tozo prier ba ozume yo ebele ba zume ba ovluka ba frapper na ninga mabe OK ben invité nyonso balekaka awa muntu na muntu abomba makabisi kaza parce que mokile bebi ba komi ko zoomer bato na émission pour basalo mabe tango yozo boya kotinda photo pa muto ba koboma yo mais véritable o eleki photo yango yango o eleki photo yango ba zoomer yo batiki na imaginer zoleka vous comprenez d'où il faut bojinga makana makila na Yesu mama Cynthia muto ko zoomer ko luka ko zwa ote amen amen moto nzambe na yebi ko kaki eleka ki awa moi expliquer qui moi ba par-ci par là que banya ki ba assassiner maman Olive to pesier ba bon anniversaire en tout cas et belé maman waro en tout cas tout ça par exemple ya malamu bon dima quand même ata
bulamu na ya ta moko mibale okolo banyo yo kaki yango pe na yo kiango pe l'émission mukubwa Denis ya Denis pa loba kiango alobela ki pe yango bon na loba na mukuse bato ba lukaka ba boma bato rassure-toi ce que mutozo luko sala mabe ana ba prenta tika to esepel sanzam c'est ça ozoluko boma Cynthia rassure-toi que Cynthia loba makamabe ozoe facilement mais soki loba makamalam bolamu Cynthia sala est protégé amen. Maman wana Olive quel que soit oya zapo mutasanga mabete auto maman Olive boy mobile moi c'est papa Joseph tu peux bien beau dire parce que on a raison moi bampia ke koti banini bakanda na yo mais kanda na biso na mukili maman Cynthia influence ka jamais nzambe si tu n'aimes pas une personne cela ne dit pas que aussi nzambe pas lingete ah bandeko il faut tiens on a mutu OK yo zo benga mutu moko ennemi nanga est-ce que nzambe benga kepe ennemi na ye or to vivaka te selon bato soki selon bato mutu azaka ennemi na yo oyo kolobe kolata ye comme to vivaka selon nzambe ata yo lobi ennemi juré mais nzambe benge ami juré c'est-à-dire akopambolama non po yo boy ou bien lingi mais po nzambe alingi ba Olive on eza bato asali ba acte ngaka ba acte sala apoza ba acte to ça qu'on se le dise maman Cynthia hein bato bakoko insulter ba fingi ba lobi ngana landaka ko finga bato te po soki bazuyo ba tio devant caméra Cynthia okolia monoko so bazio o gérer problème ba tundeke biso ba jano to gérer tu ne sauras pas soki na koti yo moko na vino na teli makambo yo sala ko bien o elekela na vina yo donc na ko qualifier le roi nzete ou bien bembe kufa ba ben na français mort vivant d'où arrête à juger kabatu ko sala boy pesa appréciation na yo ou bien le bin de ko on le ba ki bien terre quand il fallait que le ba boy qui d'insulter donc qui congolais pena so yesa na bato ba bo mambo ki saka ba konzi ba sa 18 na bino bato bolo ba bilobela maman Olive tolo ba vérité eza bato ba posara ba acte bien parce que Olive le menenga zawana akangama na verset biblique moko ngana ko pesa ngo lelo alanda émission e be makasi alingane na sika dada fata kwa émission mambo nyemi na kuelezea uifuate kabisa na uishike kwa mashikio fuate émission kabisa bambase unaifuataka nitakwambia leo ile maneno nakuwa nafanya mambo ile nakuwa natenda na kolobano lelo makambo yo salaka makambo yo posaka ba acte yo Olive mama Olive Lembe mama o toza ko honorer ozaki mama mukonzo posaka nazo peso verset biblique oyo chango na mutuna yo tambolaka nango pesalaka prière likolo nango OK Bible zoloba na mukanda ya Hébreu 13 soko tali na Hébreu 13 à partir à 16 ozoki ta Bible lo biboui Hébreu 13 à partir à ozoki ta bi bosu kaka na kokumisa nzambe na nzela bibebu na bino te na priaka ozo adorer ozo sala boy ko kende église ozo sala boy oui mais Bible lobi boza la paix na bienfaisance ko sala malam libéralité kopesa très bien car c'est à de telles choses ou à de tels sacrifices que Dieu prend plaisir amen. Donc muto azana libéralité lokwa ba mamu livona muto azana esprit ko kaba muto azana ko pesa o assista kabato Bible lobi asepelisa kanani nzambe OK siko yo tango osepelisa nzambe nzambe tika baboma jamais yo kanisi bato basaba près l'autorité nzambe asepela kanai mama Cynthia kan ndengo idaka bato bele poka yo lo barate yo kuno lo barate menga jano na yebi que yo idaka bato bele to yebani mais point ne le barate ya ndenge na yo Bible lobi loboko à gauche ezo ça ya droite et yebate yango eza passe mabela ndao amen yango moni même bato basepelaka no mingi yo pesaka bato ne logo te yo tika ndenge lo bara bien bo conflicter mama ngane bi muto alobaka bien conflit pe na bato te mais muto so tele mais tant que ça là c'est que muto na makama be muke batama mais so moni muto batu ato poser ka acte muke lobi bonjour et ya bonjour no kitoko bonjour ndé mundele boy c'est que ça muto mala ba Olive wana ba acte ba poser ndezo bikisai amen Dieu prend plaisir na bato ba poser ba acte bien OK so muto poser acte bien a okufa no kite gros poisson ba bimise le balé pas Yesu Pierre bimisa gros poisson to futa mpako abimisi gros poisson azua koti musapina munoko abimisi pièce d'argent azua selini apesi tant apesi pièce d'argent misi na maboko boy bana mama na mia nzala talaka bando tambola na Yesu ba ke noté biso to tambola na ba moto ziwe wa ozikar mais Yesu période na batambola ka makolo balembi ba yekoli balobi tozoli ambisi Yesu lobi obimisi mbongo abisi Pierre zongi sambisi na mai
mboka nino mona muta lobi mbisi pa lobi mbisi azonga na mai. Oui, pourquoi? Parce que Yesu a compris que mbiso a commis utile pas zoler sans Amen. Muto aza utile na miso na nzambe za muto alesa ka son prochain. O edaka prochain. Pas o yami edaka. Nzamba ko continuer ko épargner na liwa. Voilà ça. Amen. Merci Tolobi Mahamboza vraiment belé et moto na nzambe to moni liwa ya garçon o matondo o amelaki ba capsule ya biloko ya pembe o to tanga tipo et comment okanga biso na YouTube ko utala ngo Brésil ko ya na Angola pona okende na Turquie to moni ekufeli biso ko na joka yo loko lobaki ka loko peto lobai na jo ke makolo o pe eza ya mowe mais asambwe loko la yete oki ko loba nini pona génération ya lelo et peu pona vie ya koluka ya facilité pe ya mbangu. Bon, na image yo taliwa vie ya koluka ya facilité pe ya mbangu eza vie mabe eza vie esengote na moni garçon akufi ba panzeli bumu ba bimisi ba biloko moko boye ba biloko moko boye wana bimi et arriva ki ningi nini yaki de quoi valer yango sans amélie pour dire quoi comme leçon ba jeune ba keba ya mikolo ba jeune lelo ba na vitesse ba musicien nzambe vitesse ba musicien to ba mukili vitesse ba to ba théâtre vitesse ba konzi vitesse olingo za pemela mukonzi vitesse oye na makambo nzambe pasteur vitesse okomi ba betaka na sima ba sala kabui vitesse ekoti na ba domaine nyonso pour avoir quoi eloko bomi mwana mombale wana vitesse ya wana bokeba na moto nyonso moni asimi mbongo oyebi origine mbongo wana te omoni jeune moko bolobi jeune ya lukaka ena na ebisio ba jeune lelo balingi vie facile bato balingi vie facile tiana sala ke loko boye pona koma na mbongo yaya nzamba loba mutakolia na nini na mitoki or mutoki po etanga il faut sala ba action ya makasi il faut bunda po o transpirer mutoki bimaka te muto fandi ebimi c'est que ozobela si obino bolingo la mutoki muta a bouger te a sale le côté mazobi mamutoki ba repousser pembeni soit c'est hémorragie interne pour muto fandi place moko so toka pamba place à tout anaki kendo hôpital mbangu ndoki okufa pour hémorragie et toki saka muto batu mingi siko bana ba bozu ya hémorragie interne abundite mais ao en tout cas pa zolia na mutoki po bible lobi mutoki yokolia siko ya zolia na mutoki yango salaki nini kwa vie muto na mbongo te oyebi ndenga zuite kwa vie muto ya bonga mwa muke ya bonga kasi ko bonga mo yango na bazokufa nzama bando boma bango moko to boyite bana mike mususu ba bonga famille tikelier famille ngo pe tikelo api ba famille tout basi ba côté mpiaka kongo basi ba côté sabiso tout koma ba mpiake na bato banda ko cha eloko kate pa komo chaka bato ba komi ko wela mapango mikolo na bozu ya famille za bato bana poto makasi tozo comprendre loko onde ngata badioka mama sinta biso comprendre loko onde mama sinta biso to kota kana banda ko to sala ka ba prière to yoka makambo ebele to mona mambo ebele to soka baka na l'église bazoya oyokika na baka na otraité mikolo yango pesa na kati héritage oki mutafuti biya ye oki poto asala 27 ans okanisa ye koleka mpepe akine kolia na kinkole mwa liboke okanisa ye bwenzoka nde aye a réclamer ye pe parti na ya lupango mais oui yo so bongi kuna ndenge bango balobaka babonga ya ok na kala bazaba takara non boteka bo sala lo bo sala nana boye baka ndenge bo boteka na zo okabula zo avion bako sala so crash ekomi ya penda pasi eza pasi po mona vitesse ya degré wana muto otika poto ye bo par na ngeza api bo pesa nga par na nga na sala mo eloko na telemisa eloko na sala mo eloko o sala mo eloko nini loba ku to lobi bo par na nga tel basa nini baya eza lisute vitesse ba jeune boki bana vitesse la l'éducation ezalaki mwana nda osunga parent ndako parent faut mwana ya kobatele mususu mais lelo parent komi koko mwana azo esu na vitesse atekelo ka parent ezalaka te po parent kende wa ezalaka te po mona bana bakomi na ba vitesse ok vitesse komi na batu mikolo mama Cynthia
On a qu'on a biso, on a comment on va monter. Maman, vous sommes en combien? Yo parents, quand ils quoi? Maman, bien monter, sommes en combien? Maman, papa, sommes en combien? Papa, sommes en combien? Bon, on a valeur, on a équivalent à combien sikoyo? Net sikoyo combien? Et combien? Ok. Maman, toko estime en combien? Tu peux mettre la machine. Donc, et là, on sent que ati naka kulone bo maman. Donc, maman. Oh, maman Cynthia, basa. Maman nous solo, maman Cynthia. Nous expliquons maman so. Maman Cynthia. Maman Cynthia, yo kana nous mais obi. Maman ça va pareil interview. Maman nana fête. Mais fête on a to olala. To so kaka lobby. Nzoka nde fête ité abimi aboya yo ka amona nde ba obo maman na ye. Bana na mibali basaki wapi? Na bana basi babimaki bakendeki feti nde bakoteli mama bango bana ngo pe mailete botiki mama bino tout bokei bonzoka nde bana ba opérer cop. Il faut faire très attention parce que na bana na bandeko na biso bakoma kota na cop ko sala biso mabe po bangenda. Bakoma bon. Batu mingi bakoma ko sacrifier ba famille na bango. Mama leki moro boy. Mutu batu mingi bakoma ko sala afandi penza boy. Beaucoup de pe ao comment o l'équipe tunie o sa nini. Te na commandant le konzo a calculer ba bomi mère bien ba bomi vieux to ba bo ma grand frère leki o alanti a ko gérer azabi so makasi lokwanga azate ya mpiaka nzamba sunga ba konza Kongo bobongwa ma mpiaka leki batu ba komi na ba boule place ba chaka boule te place musoko cha boule te o cha carré place musola boule au check carré rectangle mais bato bakomo chani ni boule on a muta fanda zo boule grand frère akufa na zo bozuna ipane ni mpiaka surtout ba sala mabeli suna ba famille ke buku lopangu acha kombo ya leki na mobali ya bana te atie buku ya bana ko tute me leki na mobali ya wana soko somi lupangu lukoye baba nani batie kombo yoko tolobi leki ya mobali atindaka ya na emo boye asombela ye ya ko changer mikanda atie ka kombo amami kombo sio leta tala nini kombo oindi achaka kombo de bana 3 bakota te et puis te bana ya yo moko na ya yepe moko so yo tango de l'état salara l'état qui ne musika te indi moni indi o bato balinga batala nde indi ya bongo ba papa bien siko o ya ndika ba chaka na ya mwasi na ye na ya bana ba papa ndika so ba chaka na ya mwasi na ya bana ba papa bien penza makasi mais maman Cynthia faut okeba bato bakoma na système aboyi famille yeba. OK. Système ba Congo abuya kufa. OK. Atindi mutasumi lupangu mena kombo ya mutu wana. Ebimi yeke lupangu na ye, menzoka ndeza ya ye. So batabo sa nini? Akia keko somba yo lobia soma na kombo na yo ebima ya ye, nzoka te kombo na ye. OK. Asali si makamuntu oya makasi na kombo na ye. Yo bimi ndige yo yakaka o siple, net muto ye na sema. Tout ça mutema mabe. Na kimpiakeri mpiakeri ekoti na mboka to into banosala etidi mpiakeri mpiakeri ya Congo etini bato lekino bomayo atika na bord mwana na yo ateka lupangu donc ezo na kati lupangu na bango na ebite bazaka na baide ona yoka soki ozui muto azotonga na lupangu wa famille soki muto otonga na papa hafa batelemela eloko wana papa. Comment ma belle on a causé que la mbongo non peut qu'on se m'appelle 20 sur 20 places mususu ou bien 5 sur 5 ce qui combien on a pas qui na okaka 20 sur 20 baza lokola ba parents bazala ka atongi lupango amoni mwana moka ngindi na mbongo na mapango na ye abina mwana lo somba place mususu somba epa ngai bandeko bo somba ka mapango ya famille ya papa na bino yoka technique du combat ngai na futela na lupango na ma campagne place to chaka église na lupango wana mwana wana soma lupango pa papa babota masoki nef ya famille bana ba pauvre mena ba yemba ba famille wana. OK. Tango mwana babota mebele papa akwei kane bakwea ka comme d'habitude dans une pension papa c'est na mapango lobi na ngina te na teka ochango combien na chango na $100,000 par exemple a chango ba $60,000 bon na $60,000 mwana lobi na mutu aya ko somba tango a papa bia aya bo mwana bité papa ya ngamoko papa lobi ça tombe bien ole mutu musa somba ekele pa mwana pesi 60 tant mwana pesi 60 ayi papa zo papa pesi lupango akomi kombo na ye tangu kaka papa bandi ko bela kufa bara batene bandi olaye wana lupango na biso to ya famille o papa tekelanga babite ya lupango papa tala mukanda yo lobaki ya yo mezara ya famille
l'état vérifié par le bibia ya papa na bango atikela bana nyonso yali batikela ki bana nyonso menga na solo na papa mais papa daye siko c'est autant papa daye bana batelemeli balobi non papa sa kufi ya lupango en famille ba vérifier pe ya famille so yo somaki ngo ndenge papa pesa ko kako pesa ka papa mbongo papa na biso pour se pédisa papa mais lupango na biso to papa chai akata ite a cheki communauté a cheki ngo bongo a cheki kombo mais batelemeli biso pe to abérité fait papa biso pe to cha ni mokoloto balobi lupango neza famille nde azwaki mayele ba rapidité ba signaler aki asalisi mikanda na komune ndenge papa tekeleke makambo tutututu et simbikate ba okomate ateki ana chance nde tango ngana longwaki ateki sikoyo nazo senga na bato nyonso soko zo somba lupango wa famille ya papa na bino loba na papa na bino asala mu mukanda ke lupango na tekeli mwana na nga kingani OK ezalaka bien te ezabia yoka ezalaka bien ezalaka bien pour protéger yo ba déclarer na tekeli mutu te lupango somba à place musu maman Cynthia ezalaka bien papa komi ke za yondo sombi o sali mikanda en bonne et forme à place musu o sali en bonne et forme maman era mapango mususu papa balingi bateka eza bien yo za na bulo tongelo comme nene bo teke na maboka mutu mususu bo pesa papa mbongo so lupango yo mona tonga mais ko yeba ndenge nini kokoma na mikanda pe bande kono batikali bazala conseil que lupango yondo sombi c'est tout sinon te bando koswana c'est un peu ça c'est ça liso ezara likwa lisute et vous allez kaka mutema mabe koti vraiment vitesse merci ouais comme mikolo na mukolo lupango zo la commission yebi kindoke kota la domaine wana na ke kotika mwana moka molimo avant ça comprendre loko mwana nga moka molimo ke ko futela to keinga na inde to bi ke to komi prophète aki na $2500 abi papa nana mbongo na saki na déplacer ngabi pone habité aki no za yatimba abi mali ba commissionnaire bazinga na bandal ka ba mo ba ko betela shit libre na moto batini ta moto abotoli ai papa na ocha na soutien ngabi a côté place mo ka côté sango bien abimi ai papa to tambola mais ko déplacer te yo lobi OK côté ya OK il faut zana o préparer mission na Cynthia ba sala vendredi tout ça là mais ko déplacer te na mo nos ablé abi nga bo blé ngabi obi nga bo blé papa molimo pourquoi habiter prophète makambo échange omoni kande otamuranga na olukanda okolia commission na dina nde na bia yo pokoti na kopo to kenda azwinda ko papa na mukolo lupango asengi commission allié mwasi ya mukolo lupango asengi commission monaki allié oyebi ndenge nini alebi bo pesa pe ya bana po bango nde bandima ki bokota ese kufakara nini wana to yebi okotaka kombote mama Cynthia na tellement na otala bana balie boni pa bimi kono yene mutamandoko za soye na ko kombola allié donc ba commissionnaire siko ba ka chaîne ba ko ma chaîne ba so aso lo côté Congo ba so ka su se lo côté na mawa kola su na bituka na bandaku moko na ka so benga te tour za chaîne te ko on a sûr que toi chanté et comme il passe pardon et comme il passe ba commissionnaire et bon peut ça le babongo c'est à l'écap de maman ba commissionnaire à l'écart nyonso ça le moni ba baer mingi akoma commissionnaire yemo ka luka moto o côté on a okota aliango yemoko alinga lena petit mo commissionnaire point barre mais à chaîne et ba ozote a benga na mukolo nda ko sika passe à Congo vraiment moto na nzambe ba tebele ba réclamer ba bino ba sai na nzambe bokomi plus ko beta masolo na bino moko ki ya bonzambe parce que émission ya pasteur Moïse 3 heures du temps mais ba capter eloko moko te ba bi message ça qui trop ya ba conflit na ki bonga yo ko lo ba nini en passant bon en passant kana oloba ya likamba ba fruit na nzete Bible zolo babogoye babango na bamboma na bango après le bible mukola suka il y aura des faux prophètes et de vrais batu ba resembler tout ça tous ces ba signe à fin des temps parce que je vois mal un homme de Dieu ce sont nos frères au fait to lobela ngapela lobela kam na bia tala concert ba betaki na sepele kapo basa basangani ngana so ka leçon ya batata bobebana bo ça na sens pardon hein on doit être en Colimbisana, tous à l'ensemble. Dieu aime ça. Et moi, j'avais loué ça. Un acte à louer, donc il faut être ensemble. Mais du coup, Nakamwe, on a commis buzz pour nos pasteurs. Pasteur ba komi ko lobela ba wenge ko kota ba misu ba kutana ba musicien na poto ba zo yambana ba zo fana to boité. Mais Paul Aoloba, ce qui était pour moi comme de gain. Ouais, ça là qui pona nga lokola ba gain bambano.
Je les ai pris comme des bouts à cause du Christ. Amen. Donc, ça qui pour vie normale, mais à cause de Mouto, tout ça, comme to yamba Jésus Christ, et comme pas dans le poto poto. Il y a biloko na komo na te. Le bité que to bengi bango, to fingi bango, de balobasu balobi mupaga no mutasiliki. Mupaga nous c'est un état d'être, un état d'esprit. C'est que tu n'as pas encore reçu Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. De babengi mupaga. Mais mingi lelo ba koma ba chrétien à lokuta. Ya soni. Tenga pena chrétien na yamba Yesu yo. Au sala conversion. C'est ça. Na yamba sa Yesu. Non, tu es païen. Cherche à venir dans notre camp. C'est tout, il n'y a pas de discuter sur ça, il n'y a pas de débat. Sans sa humilité, il faut nous le mais il y a pas de bon. Si on a passé comme on a 3 heures du temps, et ça, malamonté. Et ça qui est côté, c'est déplorable. Maman Cynthia. Oui, le film Jackie Chan, à côté de il y a Kalanet, on a temps en Chine, à ça, 1000 films pauvres. Mais tant qu'on est aux États-Unis comme un bon, pas ça qui est des Américains. Tant qu'on est en Chine, avant ça la film moko na maintenant. C'est que poya boma, avant que boma toujours muta bano boma nani maintenant. On m'a dit maître ba beti a comme koko. On m'a Jackie Chan a beti muta boma ki maître. Et loko ba pasteur à Congo tozobo sana actuellement ba pasteur rebelle. Oui bini. Bano to bandaka ko kolisa na molimo. To bandaka ko kamba. To mona ka ndere ba tikala kaka bana. Très bien. Or, les chrétiens, c'est cultivar. Les chrétiens, comme autant de parole. Mais comme tous les autres, les chrétiens, comme vérifier les critiques. Les chrétiens, comme mature. Attends, mais il y a des chrétiens qui nous suivent, comme mature. Il y a Bible, la pasteur, à Obungi. Pasteur, à Ouzala, aussi. Oui, parce que les chrétiens, on va coller, on va comme coller de la bisso. On va comme la bisso, on va dire, ah, pena pasteur qui ngani, à Bungi. Tout ça, la très attention, bana to bota ki bakoli. Vraiment. Tu vas se tenir en tant que parent spirituel. Merci Thomas de Kambala Mohona. Le déclaration des hôtels. Réclamation, hein? Les réclamations des hôtels. Na kata ba réclamation des hôtels, tout ça na ba destruction. Destruction, renversement des hôtels, récupération. OK, merci. Na kati ya réclamation des hôtels, ça veut dire quoi na mukuse kaka eza eloko to komanyolango. Hôtel, il y a batebele za. Ba hôtel, et ça déjà c'est fandi. N'a pas moli pasteur ou à ça qui décision des hôtels. Tous au monde on dira ça la édition de Bosson mais c'est profond, c'est biblique. C'est dans Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours. Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Hosanna's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné,
Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rit Beauté a eu lisusu Cynthia Kapash autiko sokola apakola kaba gamme de beauté ya Rit Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo ata bébé ya opakola ngo. Olingi te na yo ekita te emata te ozaloka mwindu kitoko o éclaircir poto na yo oye a gamme oyo. Mafuta na biso yango ne mikolo na so pakola. Oyo eza na base ya papaye. Savon la biso eza na base ya papaye. Mafuta na biso pe kitoko ba o balingaka monoko na bango koma na mwa rose bokomi kosisa te biso da mpona kobebisa monoko te. Rit ya beauté ayebi biso oyo acné sérum oyo eza mpona bato bazala mo elongi ekotakota babuto ezosakano makasi ozala na poto ozala na afrique buto elingi oyo elongi mafuta oyo solution Rit Beauté atieli biso yango so omonaki batache moko esali ngai ya mwindu Rit atindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala allergie te donc nyonso eza naturel omonisa Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo basalango na kati ya mafuta so ozopakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bebe aopakola ngo nazo recommander bino ba gamme ya Rit Beauté bozala vraiment déçu te au voyager te place à moi te place à malili en tout cas ba gamme ya Rit Beauté et etika kaka date donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Rit ndeti na bongo na poso na ngebe barate bosepela na poso na mikolo na tingani ka na Rit Beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rit Beauté. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, les sacs, les chaussures, les perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur +614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Papa, oredezo yango. Est-ce que biloko yango eseyaki? Kokote les awad. Mbote na biso? Mbote? Mama Kapash. Yo pozawa. Ah na oredezo. Na conteneur. Na conteneur bakaro ya chantier. Ba ebisinga sérieux zawa makasi hein. Eza pe na agence ya mbongo. Soko tindeli mutu mbongo pona kozwa yango eza facile. Kobosa na te oredezo eza pe na flat hotel. Bino batu bovanda kalibana mboka kolala na ba condition ya kitoko Luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une exquise cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa bosani loko. Na bosani. Livraison à domicile. Na ndaku na yo. Na ba petit colis. Ba ye kotikela yo. Presse ezali. Bino moko boyoki. Soki omonike na famille bozalaka na bata mabe biloko ebungaka pamba. Hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake kotikela yo tina porte ndaku. Oredezo soki oyaka te Kongo ngake kufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Ozana poto pona kotinda biloko tela ba adresse yango wana na ba numéro de téléphone contactez Oredezo okozwa biloko na yo nengo tindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baoumbu dans la commune de Matete.
En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany sur Orge. Maman capage, aurait des os, frappe na le, frappe na retour. Le total les ana mukanda ya Gédéon. Pardon, je m'excuse. Il y a qui histoire de Gédéon où a changé qui combo a commis Jérubal. Hein? Na mukanda ya Juge 6 na 15. Juge 6 na 15. Bible Zoloba. Gédéon lui dit: ah mon Seigneur, avec quoi délivrai-je Israël? Voici ma famille est la plus pauvre à Manassé, et je suis le plus petit dans la maison de mon père. Pourquoi dans la maison de mon père? Dans la maison, il y a papa et Gédéon, bazaki na banane ya nzambe Baal, hôtel. Namboka papa nae, hôtel de Baal. Baal wana siko bazalaki ko invoquer na kati ndako. Plus on invoquait na hôtel ya famille na bino ya côté paternel. Hôtel côté paternel. Oui, nazo insister. Paternel. Hôtel côté paternel. Plus bazalaki ko invoquer, plus bazalaki ko sala bonganga, bazalaki ko constater ba retour et invocation sur l'hôtel. OK. C'est-à-dire quoi? Namboka basala hôtel makamuto ezalaki place ba chaba hôtel. Soki bango ba yambi na Yesu te et que bino na Kinshasa awa bo yambi Yesu. Vi na bino ko zala toujours influençable par rapport ya hôtel ba invocation bazo sala ba pesa lango offrande. Hôtel ezanini, hôtel eza eloko moko ba tongi soit na libanga. Soit eloko moko ba sali ba posaka ba pouvoir ya mabe ya sorcellerie. Or hôtel oleba cha pouvoir ya nzambe Jésus-Christ ba famille kindoki ba chaka pouvoir ya ki kindoki. OK. Pour hôtel on a seconde banda ko contrôler famille. Famille banda ko vivre non selon bango mais selon hôtel. Très bien. Si on a hôtel on a seconde temps ba poser ba pouvoir ya kindoki ba komi ko sala ba sacrifice pour hôtel et à l'envie. Et alors loloni bilanga il faut o arroser. O chaka mai ponzete e kola. Plus ba sala ba sacrifice plus hôtel on est en action plus ba action nango ezo frapper ba famille. Ça dépend ya o ba hôtel. Na hôtel wala ba chaka ba kombo abatu. Famille kingani ba chebino wana. Atokei, atokomi nani. O ya mino Yesu, o sambela. Mais ce que renverser hôtel ya famille ya papa na binote o demeurer bongo. Ce que aussi si classe, aussi diplôme, oui. Yes Olobi, il leur a donné le pouvoir de devenir. C'est que ça nous sala ko sala. Et elle va processus à Kolanda. Et elle va procédure ya koleka pour soit délivrance totale. Amen. C'est biblique ce que je dis. Gédéon azaki choisi par Dieu, appelé, nous avons benga qui vaillant, héros. Mais c'est comme on a mis ça à hôtel na bombe naïe. Être chrétien, si tu ne renverses pas les hôtels de vos familles là, tu seras chrétien mais en souffrant. Jérémie a constaté que maman Cynthia, pauvreté, dans la maison de mon père, il y avait la pauvreté. Bible lobby, plus hôtel est là qui en action, plus la pauvreté sur côté. Comment on a fait sous pauvreté, baba pauvre. Batangi me misalate babali soki mutabali réclamation hôtel les salaki loko aux chrétiens oui tu t'es battu en fait hein tu t'es battu tu as combattu avec les gens de ce monde là au kolonga parce que tu as Jésus amen au kota na libala parce que tu as Christ amen. Mais au constater loko moko si longtemps que hôtel la famille na biloko za la vivant au constater des bilots et loko de bosso divorce. Batumingo moni divorce salamaka. Oh non prophète, ezaki na mwasa ezaki na bizaleli mabe kasi yango na hotel. Egotina comme na bizaleli mabe po basanene. Babenga na ye. OK. Yango na mutu soka poser acte mabe ko za la pressa ko condamner te luko eba nini pousser ye akoma bongo. Influence nini zo travailler na koma bongo. Faut chercher. So ça mutabwanya ya nini? Ah peut-être des entourages. Et ya nini? Ah peut-être ana via lukoso. Ya nini te o ezaka ka mvutuma. Il faut même la prière, car la prière, au nom de Jésus, ça traite tous les problèmes. La prière traite tous les cas. C'est comme Mouto Abali, et là, le bosso divorce. Et là, on a tout instabilité dans le mariage. Mouto ça réclamé dans l'hôtel. Instabilité. Mobile, on a aussi ma mbongo, il y a un peu moins ça, peut-être. Abia ça, la garantie, il a une maison, il a tout ce qu'un homme doit avoir pour prendre son engagement chez une femme, aller épouser sa femme, en fait. Mais qu'est-ce qu'on constatera? La femme constatera que dès que Zalaka Nandaku entre son entrée dans la maison de son homme, de son époux, elle constate que comme il passait des moments très délicats, très difficiles du point de vue financier.
finance comme or tant ça qui libanda mobile azo furi kisama mais tant babali mobile ba problème côté mitumbe côté so comme moni acte voilà il y a des réclamations du côté paternel mais maternel aussi ezalaka et comme ko landa bino na famille instabilité si suka instabilité bongo bon matabo kitabosani bokaboni tabokaboni hôtel elongi binote elongi po ba chaka hôtel esprit ya célibat mutako balate mais comment ya bal mutako zo musala bien te po na zu musala o sali no mabete problème ebimi et puis osaki na ndako mais balobi nini parce que osaki na ndako ndeli kamo ebimi na musala bali moje babengani réclamation azoka bazemi et sopanaka parce que l'hôtel balobaki okotikalaka kobota te ba sali ah pas la mission mutako bota kaza ya omoni sote ba famille susu oh bango tu ba bota te na sens ne oh bango so ba boti bala ba de kamisa tuté bango to mona moko mbale oh tu ba tireli ba kufa et na hôtel musu ba sala ba le kaka 40 ans ou 45 ans bakufa ka chaque année bamisu chaque année bakufa bamisu so komi na âge wana ka faut ça ne OK net ya mikolo e komi ko renyeza maladie ya cancer na so c'est na kati hôtel musu bon kufa kana maladie boy bamisu ba cha maladie musu sida so landi na Kinshasa et ana batu na Afrique même na poto et ana batu musu na famille boko yoka bakufa ta misa to mena sida bakufa ta 4 mais na même maladie je vous dis la vérité bakufa ta 4 5 oui na même maladie hôtel faut bobuka siko comment ko book hôtel nazo pesa ka piste malamuko to ko développer yango nazo pesa mbano pona ko book hôtel pona ko book hôtel sala marani hôtel tango bazo tchaba offrande ezo sala musala nango yo siko obina comme un esprit ni obengisi bande ko nyonso ya mboka bazonga o contrôler bango po bango bazako na ba pratiquer bango nde ba otchanga na bokoko siko hôtel wana ndenge zaona plus fo yo okende okota mabondeli po o détruire yango comment ko détruire quand tu finis de détruire l'hôtel il faut ko bâtir hôtel au lever hôtel à sika ba levaka sika mais au bout il faut hôtel za la po gérer bino tango yoko tia sika hôtel wana na kombo na nani na Yesu amen tambu isa vina yo na komo na nani na Yesu amen bota na komo na nani na Yesu désormais je donne une offrande le pasteur na bino mon peuple périt par manque de connaissances papa na détruit na c'est les pierres de destruction des hôtels papa si qu'on a bâti hôtel il va hôtel à sika mais au nom de Jésus je donne mon offrande pour ma famille mes enfants attends na kufi lelo na mon bain nanga bana na biso ba kotia la ko vivre oh biso to vivre quitter bango ba so vivre ce qu'on a Yesu attends pas et ya na komo na Yesu bata mo la bongo il faut le faire. Nakei. Comment traiter avec les hôtels des balles de la maison de votre père? Comment traiter? 1. Séparez-vous de la maison de votre père en prière. Batebele ba séparer na ba famille en Koswan. Mais balobi séparez-vous en prière, c'est-à-dire spirituellement. Okendekana ko tala mama bino. Okendekana ko tala ba parents na yo. Mais oso kabona na bango ba molimo. Na moralité mais na molim na kenda kaka OK te okenda kaka mabeti ba parent okenda kaka oui na ndenga spiritualité mabe na kenda kaka so bokende kaka mabe na be chrétien lo ba bongo te kende linga bango sunga bango solo la yamba mama soko lobi okende kaka c'est que nzamba konta ngote po kende na mitema mibale ça le loko na mitema moko pe na bolingo so kende kaka nzamba kotala ngote n'est-ce pas na yaka kotala bino te kontaka te on a sunga bango kaka oh c'est que sope ça na mitema ma bible quand tu donnes une offrande il faut ça la préparer et agréable donc offrande il faut ça là bien pour mta yamba yango oko kende te na kenda kaka na pesi séparez-vous dans la prière na ndenge nini nzambe na bimi na kindoki oyo basala na famille papa mama po ba famille na bango ba kene liboso te comme na sa descendant na uti na famille ya ba papa na biso nzambe e kanga bato misusu menga na bimi amen eti kale sala ka ba via bato misusu menga na bimi je dois bimisa ki abima ka yemo kote mabima ki saki pe famille na ye quand tu pries pour la délivrance il faut aussi prier pour ta famille amen au bimi o se séparer na famille sépare-toi de ta famille mais spirituellement
banzambe bakoko ya papa bino bazo kosamela ba banzambe noté bango ba banzambe bike kwa kindoki ba cérémonie ba pratique ba kila bato ba sacrifice mabe ba soso ba mambe bena ba mboka mais yo wana nzambe Yesu Kristo aza na bomo yo oya ko contrôler za nzambe wana c'est ça séparé c'est séparé oh famille na biso batamola ka boyete ba papa miso baza bongo famille na biso il faut boy azo initier même na mwana bana mingi ba parents ba initier bango papa kufi me mwana tikala na bokonzi a pratiquer oui. C'est très important. Ils sont nos enfants en Jésus-Christ. Ok. Comment on peut le baki? S'il ango. Nazo pesa ba comment kobimana na comment kobimana hôtel. Zoa prophète Jana zo pesa. Pour na pesa il faut na pesa remède. Na mon esprit de mort au Seigneur. Na mon esprit de mort j'ai prié pour toi. Maman Sinza na ba pour me lobete lo ko makatsa bi muta l'hôtel mabe etikali yo. Et ça là. Séparez-vous de la maison de votre père en prière. De deux, déconnectez-vous et votre famille de l'adoration des idoles. Bon, c'est déconnecter dans la pratique de la famille. Si vous avez le mariage coutumier ton demi. Mais ba acte mususu to koma koboya ba fayi mususu boya na taba mobimba ba mususu ba koma aboy ko ya na taba mazimbongo ya valeur équivalent ya taba a tient enveloppe ce bosso mataba bino moko. Bamisu boya na mbeli ozio lati sango bilamba po bakoka to pe na molimo. Donc etikali bongo elo ami balé balobi boy déconnectez-vous. Bo se déconnecter bo ça la prière de déconnexion. Batu mingi ezoka bango pourquoi réclamation ko simbo point parce que on est loko moko katina o eza en contact avec un hôtel très bien. Il faut que katango na prière pour se déconnecter. Ya liboso séparez-vous spirituellement, ya mi balé déconnexion fait ça. Hein? Vous se déconnecter. Dami ça tout na lobby boke ko sala ko renverser et puis ko détruire les hôtels. Ko renverser ko détruire. Donc bu bimi nan, il faut bima. Hein? Aux positions 2 au 4 si babiloko na bango na nzoto msila. Net si Shadrach Meshach Abednego na libula moto baletsa bango ba singa moko ba kanga bango to. Eziki me bango bazaki. Donc ba lien wana bolongoli connexion. Ana iloko na biso so eza na makila, sambela pona makila na o déconnecter ngo ya misato au sel siko attaque vers hôtel wana. Et hôtel là on sala ko détruire hôtel faut ça n'est pas après soit on gêne soit pour ça ba retour makasi. Oso ke ndoko ko bebisati. Amen. Et là, on a dit que suka potozo si ça déjà, comme déjà attend la biso tout l'équipe même, au lobaki, au fraîcher le long la ngi pe biso tozo un moment mukie, maloba, voilà. Puissance de la parole. Voilà, tout le monde a un mot boya tana ba clash bande ko na biso basi ndenge na zo ba kokotsa bana ko swana ozolo ba maloba o ebite ke lobi ekoki ozana effet mais bo loba ni kaka mabe mais bo kati yango na mabonde dité oki ko loba ni effet ya maloba ko ba miso ba ka ezani le sans effet ngai ko zo ngate nazana lie moko na yete loko moko te ya famille ngeza kuna zande ko na ngate mais or que batu lelo ba ko lia batu za batu o bazaka bande ko na biso pete. Amen. Bato ba comment kolia batulelo et ça peut bato bazar bande qu'on a biso pété. C'est vrai. Na ina fungola ngona kata décision hôtel parce que dans baki hôtel même bo kana biso eza na hôtel. Ya makasi. Na se ya mai. Kola la kisa na tolo bela. Sirène wana ya se ya mai. Sikoyo et comment la hôtel international? Ndeni. Hôtel international. Mutu asa ya famille noté malien yo. Oui. To comment polia mutu, il faut sa famille na yo té changer. Et comment moderniser? Il y a une certaine modernisation et côté comment androiser. Holandinga non seulement bo mutoté même mutaza famille noté. Soko le bilo makamabe. Je vais vous révéler quelque chose maman Cynthia. Oyebi et ana ba ange aérant. Atambola mon bébé. OK. Eh ba ange na siko batambola makasi. Basé belesko ça ba ange mabe. Satanique. Parce que ba angelo musana bango ni balanda ka place ba ko zwa lelo ba ya mabe. OK. So ba ika ko lobi okufa ta ko kufa. Bazui. Bimata na prince on accident mutu ka tout okufa. Bazui. Zelo ko mona o ko komela yo. Bazui. Maloba tout fino ya mwana na ko sakizengi. Bazui. Okobonga ka te na vie ko souffrir. Bazui. Tangu bazui yango bakangisi bake basaleli yango yango moni plupart ya maloba ya mabe ekomaka mango mais maloba kitoko eumelaka po bango mokande batelemelaka pe. OK. Siko mutu aza na capacité eza biso basakoli
prophète a une onction prophétique, bien un pasteur qui a l'onction prophétique pour alongola yango. OK. Élie alobaki sinon à ma parole. Élie, le prophète, il n'y aura pas de rosée, pas de pluie. Akari qui boula pendant 3 ans et 6 mois. Abi sinon ma parole. Donc il faut que ne pas montona nzambe mo kazana muya alongola yango. Ba te bele ba bomi bana surtout ba parents. Ba fongoli ba porte. Ba bomi bana. Yo c'est inutile. Très bien. Otika la kaka bon. Akotika la bongo. C'est autocomi na moment. Yo pena ndumba penda. A comme soupli ndumba les sousou, a comme soupli mobulu. C'est très important ce que vous avez posé comme question. A obala avec thème obala yango. Attends, ça qui ne m'a qu'à dire obala pétain. Ah OK, ne wapi. Yo so libéré qui? Papa n'est irresponsable, si moi na obota raza bien, il l'a dit. Effectivement, papa ngopé a comme souffrir irresponsablement na pour obota ko souffrir. Ce que tu déclares, c'est ce qui va t'arriver. Voilà. Ce que tu penses, c'est ce qui va t'arriver. Il faudrait que les gens arrivent à penser grand. Vraiment. Positivement. Amen. Pas négativement. Amen. Parce que ce que toi tu penses, c'est ce qui va t'arriver. Mikolo, hey, faut n'en sortir mon tout cas. Attends, ça qui me piaque. Pensez na yo et qu'on crée atmosphère prophétique et que nous causons bon peu plus pour ce même truc. Amen. Ce que le bi mikolo na mon ndé na comme na soka na na omela tu bien na obela na senti on ndé na obela. Effectivement, pensez na yo et que c'est matérialisé d'une manière prophétique et même malade pour sanini obeli. Bon penser bien. Quand tu penses bien, ma comme bien peu kolanda. Mikolo na olukanda ko mais nous anda quoi bien. Effectivement benda quoi bien. Amen. Mais sur le micro, on a senti, il faut que nous docteur pour est-ce que nous robot bien et si le robot tape bien après on dirait na santé que tu es créer la pensée arrive à créer des choses qui nous arrivent. Vous voyez une pensée, ça a la facilité de pouvoir créer quelque chose pour t'arriver. Je le dis comme prophète. Amen. Pensée et au salake et matérialiser penser dans la moto ça qui bande ko afin qu'il y a boulette à penser yango c'est réalisé. Maman Cynthia fait très attention à maloba. Batu baoloba maloba mabe. Yango de kangi batebeli. Bible lobi na mukande zaï et lobi boué. Toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Amen. Bo condamner ba maloba surtout bato boleka na be mission ba koni que zo bossa. Bo fing ko finga maloba ba finga ko mona ko sala boy ça des effets. Ballon la pété ba quel là. Ah on l'a ndengeni yango kolanda bango peka et kolanda bango donc batu ba éviter ba maloba mikolo le coin des africains et makas batu bazo lobela ngo mingi ko finga ko lobela kama be mboka yango moni nzamba telemelaki balak azoloba na balam yo za prophète wana maloba moto pona bandoko ko modiri yemote. Mais azoti na muto mususu c'est qu'à reconnaître qu'il y a une son onction supérieure. On a appelé ça loba. Bala malobi boy. Je ne maudirai jamais un peuple que Dieu avait déjà béni. Amen. Nana capacité on a dit. Donc Balak a ébaki que o est comme la kamuto na vie et utaka. Puissance de la parole. Puissance de la parole. Amen. Il faut faire très attention avec ça. Amen. Tant que tu vas mboko essayer kufa, yango moni to continuer à souffrir nako. Pe ko kufa bien. Donc, comment on va jour, to changer langage. Même na bana no yo na mobile simbaka te yo. O tika na rezo bana te. Obi, mahamno ne rezo bana te, rezo bango pété. Rezo bana te, bon, sauf pe mobile na yo. Vraiment. Yo ne ka mobile ki na be. Le ba makamuno no salme e si là. Ah. On y rando. Ndika. Le bon on a dit ça. Ah, bien bon on a papa te salakate mama Cynthia. Makamwana egosila. O mba nanga na balaka o tepo ko momelela nga masanga boy. Na balaka o tepo nyokolanga na balaka poto fonda to sala famille. Vraiment. Foyer na biso kende liboso. Makamwana ngo monongo lisute. Esila na komo na Yesu. Atota komo na Yesu te. Po malobe ki para autant komo na Yesu te. Bible lobby la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Donc oh mutaloba kana langue na lo lemo yango de komaka. Amen. Ah maman Cynthia yo polingi bisote. Comment que ne lobao esuka kana yo na bana te orando de le ba est là. Ah papa c'est le nini. Donc comme na suka poto nzambe to clôturer la prière pour liloba o côté à hôtel totei bato ya ba maloba hôtel, destruction et ça l'a fait dans ma vie à bateau en tout cas Nzambe à Komboraïs Nanguya
Merci parce que destruction à botel, renversement à botel, tanango et coquille. Amen. Mutu nyonso ayoki lilobo et que touché au moment où je pars à vivre yango na comme na eso. Botel ma base à la renverser au nom de Jésus. Batuba comment reculer azumbongo esili mais ayebi dépense ni na sali na ngote. Mais sokaza na mbongo te soki na zuna kosa mais dès qu'a touché a sali na mbongo na le côté que le comme pépé. Ba dépense inutile. Père na télé melango lelo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Mutako zambongo belé mais ko fulu kisama et komata. Richesse mon abato. Musu sasa na libala bala mais kimesila. Or libala c'est le que pesa que sengo. Amen. Bato bazange sengo na mabala bayamba ngo na komona Yesu pamba te hotel wana zeko zangisa bango kimia eziki. Amen. Muto na musala sala kebele mafuta makamuke eza ba réclamation papa lobaki muto ko sala na famille asate ya vu musala pour ni père na déclarer hotel wana ezika. Amen. Kombo na yo bachana hotel na longoli yango. Amen. Na effacer kombo na makila na Yesu. Muto nyoso kombo ne ba komana ba hotel la famille. J'efface ça par le sang puissant précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Na lobi na effacer. Na effacer kombo na yo place ba bomba. Na effacer kombo ya Cynthia. Na effacer kombo ya Joe. Na effacer kombo ya Jano. Moi qui parle mon nom. Na effacer kombo ya bana na bango. Na effacer kombo ya ba famille ya bato nyoso balanda ka Kapashi TV. Na effacer ba kombo na bino na ba hotel nyoso ba famille na bino. Na kombo na Jésus-Christ. Na détruit pouvoir satanique totier le pouvoir de Jésus-Christ. Pouvoir de Dieu et diriger ma bota na bino. Yo muto ze ko vivre ma bé, je te dis, ezaki ba réclamation. Mais le ko la ba réclamation Siri lelo na zo tato en tant que prophète de Dieu et c'est sous l'influence de la vie na yo. Oko sepela, oko s'épanouir na boakelio cri oyo pour dire Rehoboth. Rehoboth, ça veut dire Dieu a élargi l'espace de ma vie. Amen. Sois béni. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Fondation Boni, tu suis quoi? Ezali. Babenga. Nazokoma babenga, babenga te, nazokoma kaka. Faut mutu hein. Nazokoma nakoma tango bato bayoka ngo balini. Merci. Ba on soit la division en tout cas, nga bete ki gazo. Nga bato pesa mbote bazate. Te, bazate. Bazate, nga mutu pesa mbote azate. Te. Mais quand même na défi yo ba ki bato capable télévision bazo se mette bazo fungama te bazo benga te ya mwana na lobby na opesa mbote na mutu te nga na bike bato ya nga oyo ba benga ka pe ba pambola elo te ba selote te ba osara elo Dieu m'entend parler tika boy jamais ata matea jamais mabanga matea tuna tea mabanga matea ya ba moelo ata mutu moko ta ba prophète Jano je te bénis na 1 euro. Dieu m'entend parler. Lelo pena na longolia on émission na longolia Dieu m'entend parler na zo mutu mondimi moko ta capacité va se pena prophète Jano alors papa na tindelo $10 ata 10 euros na matea. Dieu m'entend parler. Papa Dior yo bakara moto la Zambie atea jamais jamais oui na terre bien mais il faut je sais pas. Peut-être nga moko pesa hôtel. Ezaki hôtel. C'est hôtel na. Na ngona zo télé. Hôtel nga pena na télé meilleur. Peut-être ezaki hôtel. Oui. Na ko boya ko kabana. Na bango te. Ah. OK. Mais soki mutaleki asali clash. Baye ba pesa ka batita makasi. Mutaya lobi bobo pesa. Ba batina poto. Ngai eza éducation chez les parents. Ba lakisa biso ko senga te. Eza éducation bazo pas baboti. So ozimbonga mutu ba bitu appris ça où? Ojongo wapi? Encore bangala. Atelemelo ole mazizi to soki sambongo na kola bongo ya mibale na Yesu kati na Yesu. Discipliné, vous comprenez? Vraiment. On ne fait pas ce travail à cause de l'argent. Mais Bible lobi muto azote ya yo sango malamu kabola buzima yo na ye. Tala biloko zo bimisela biso. Kabola buzina. Maman, Kapashi TV na olo bango lelo. Je mets ma main à couper. Ma bon makako. Muta benanga prophète Jano terre bien na pambolo azate. Ah to banda on kasi kanyo. Muto azate, muto naliata. Kasi boutique cagnotte et même pas normal cagnotte or makabuto sana ngoma délivrance et prophétie oh ça prophétie mais ça onction prophétique c'est-à-dire na mobile comme ça ni et changer oh mutima prophète na tinelo boy zéro t'es échanger nabi bien zéro ne komoko pamba moi na quartier OK moi na quartier na nga place na bota maponga na bota mina komi na Kinshasa na quartier ngwaka OK au moins na komi na Kinshasa avant na kene Lubumbashi na omela mena bota na Kinshasa na bena moi na ville à Kinshasa
ndeko wana tokola tobotama na bango nda ekosutoka monanga na te vaza na poto abi okoma pasteur. OK. Okokuboy. Boni na beteli masolo tu ya famille na ba souffrance na ba makambo to abi non. Na kusa tinelinga mo eloko. OK. Pour la famille, tokola ensemble. Ça va changer. En tout cas, merci na bato nyos balandi biso ba nyos ba soutenara. Mais capacité 0. Te na longo liango. 0. Na longo liango. Na mona kutu na koma na place. Na longo hotel wala. Na koma na place ata ya papa John. Ata lité à Kanda. Mais prophète Janobo est l'autre côté. Jamais. Ya on a bien na kangela bango Kanda te. Et ça bon ko pesa moto ba força ka te ko pesa feu uta. Na motema. Te continuer. Nzamba toucher, a toucher bango. Vraiment. En tout cas, merci d'avoir honneur sur la dibiso. Na évité son rolobani na sarabino toujours que malamu na bato balongola makolo na bango ba eko prêcher awa ba inviter nanga ngamo ko nazara ngona besoin na ngotepo nzambe mo ka ebi mais quand même bato ba tchaka carburant alongoli makolo na ya eko teya en tout cas na ingi prophète Jano a changé maloba parce que ngana encourage na benga que tout le temps o ezali plateau ezali chaîne ya bato belé balanda biso ba homme de Dieu bato belé vraiment en tout cas ceux qui au kocha loboko na poche $2 $1 pour le carburant ya moto na nzambe et que ça là vraiment bien ngi tout autant à rozonga a esanga vraiment que non émission wana biso mo to détruire bordel na biso et ça la biso vraiment bien la scène na nzambe na bato nyonso to bi que na weekend net boy kotika mbongo na boîte okeko pesa bato lobi oleli ingratitude mais soko pesi nzambe en tout cas akozanga te na kopambola yo oko rappeler nzambe ngam na pesa ka ba pasteur wana mbongo na nga tala ndenge nazobela nzambe beloka bongo nda sala rapide ponga rappela ke kala beloka bongo nzambe professionnel za na maite na pesa ki donc na kozanga te na kozanga ka jamais po na ebi mystère ya kopesa en tout cas et kozala bien so bo motiver ba inviter wana bo ba te quelque part ba bloka sika tozomona ba bloka sika te boy ba ke ba bloka sika esenga mambo belé nzambe ya pambola bino pe ma bota na bino pona lelo to suki awa merci bye à la prochaine. Capage TV. Capage TV.